Hello, coucou ma grande famille. Bah bonjour, bah bonsoir. Ça dépend. Bah hier bonjour la vidéo nanga. Et zanga abino coach face na encore et toujours. Moi namboka quand dengue tolo bah kana page na biso. Avant tout, toti kaka yeme kolo na pe manata na première position. Oya battre bon moi nanga coach face na. Yayo abonné nanga. Pe na battre les spectateurs mans à travers le monde entier. Tole ki saka yeme na première position. Yenda zala li kondi na biso. Abatte la biso du début jusqu'à la fin de l'émission la biso aza la modérateur aza ko modérer ngai ngana za la ka juste instrument pa bon aza ko transmettre bino message to le ka to tika papa na place na ye longo bami et après to ko ya ko yeba nini oyo coach face na meme ba boné na ye bana na ye pe ba fiol na ye ba papa la biso oyo to ngito ka bona na poko na le merci nzambe na ko yo ka le Dieu d'Abraham d'Isaac de Jacob. Zame na bana bitike, mobala ba vivi papa na borfele, na pesio merci, na pe manatalo akorda ki biso na tongo na lilo. Obate li biso nzambe, to tambola ki na ba transport, akome ba voiture na privé, to kende ki misala, bana ba ki na ba activité, a vacances. Seigneur, tu étais présent parmi nous, tes archanges campaient tout autour de nous, allez comme retour, to zone na banda, pour na pokwa au sein, sauf, nzambe to pesio merci. Papa, to zone ki se la kaoma sans oli, pour na mor na yo infini, oza kwa akorde biso jour comme nuit. Pour nous, beaucoup de gens qui ont ta main puissante, glorieux Seigneur, ça veille sur nous jour comme nuit. Yango na yaka kopé sa yo, merci. Papa na tiki nyo so yanga na maboko na yo. Ba projet a vi nangai, page nangai. Bon moya bana nanga ndaku nangai, libota nanga. Pe ba abonné nanga, banso à travers le monde entier. Tomi tiki na se na trône de grâce à moi na yo. Tomi bombi na se na trône de grâce à moi na yo. Inonde biso na se na makila no masantu. Nyo so e benga mi a mongou na satana. Ba radar sans fil, ba communication sans fil, na kati na page ya coach face na sanisikati. Na comblé ba différents vidéos na nga, awa na YouTube pe na TikTok na se na makila na mwana na Yesu. Oyo nyoso akoluka coach face na akutana na moto na ngane limo mosantu, bazala détruit na kombo na le Dieu tout puissant. Ngana za l'instrument pamba na poko na leo na message na ngina transmettre ba ndeko. Ya ka o moderinga ibandeliti na suka na kombo na o père de gloire. Merci Seigneur Jésus-Christ. Merci ma grande famille. J'espère que vous allez bien. Moi aussi, pareil, par la grâce de Dieu. Moi, il est qui? Toza bozika. Hein? Moi, il est qui? Était ton luka qui n'a poto yango. Voilà, na se peli vraiment mingi. Yako yako kouta na sous na banana nga bandiku na ngai. To solo la ka nenge to mesana ko so na kati na page ya coach face na apanjo kwetu. Ici c'est chez nous en des panabiso coach face na lobaka il y a toujours à boire et à manger na kati na page na e tango za moto asika to lobaka toujours soyez les bienvenus et trouve-toi de la place assise prête-moi juste tes oreilles tu auras quelque chose très précieux au kobima nango awa mais na tango za ko to za mo paya sika abonne-toi et n'oublions pas aussi à quoi activera cloche à notification à chaque abonnement. Bande konanga, mes amours, ma famille, soyez les bienvenus. Mais il ne faut pas oublier d'activer cloche à notification. Parce que ma vidéo, tant que vous avez sika, vous allez toujours alerte et alerte. Que coach fils na outre au tika bilei, que nous avons parlé na opo na kolia. Abonnez-vous massivement bandeko. Na lingina mona ponga moko pe nazala makasi. Bomoni tango muntu alinga ko sala effort et singa ka encouragement. Encouragement na bino ezaka ka bonma. Yango na invité papa, maman de ko moi si elenge mobali. Abonnez-vous massivement na page ya mwana mboka coach face na. Oya yeko batisa un plus na ba vie bandeko na ye. Coach professionnalisme ndeza awa. Awa toza ko kene peza na kitona ya solo. Bande konanga ya basi ya mibali ba despe ya mibali na ya basi ndi bazobi ba awa. Fini infidelite na ba couple na biso. Fini makambo ya salite na nzoto wa mwana mwasi. Fini na bufeneanti na nzoto wa mwana mwasi. Ici on travaille dur pour tozo wa resita ya meyer. En tout cas coach face na invite bino. Abonnez-vous massivement na page ya mwana mboka. Apanjo kwetu. Ici c'est chez nous. Awa de pa na biso. Nazana kondima, le message est bien passé. Bandeko, na poko na loto za ko solo la. Si j'ai allé le za po na pa papa, la propriété d'un homme, moi na mo bali yo peza za propre. Le lo na elika enikima ba papa, mais na o touche ba mama mouke. Parce que ba mama bo tagye nga trop na privé, bo remercie nga, mais quelque part pour bo condamne nga. À chaque fois, on a vu sa cabine dans la commune du village. Un vrai coach, au cause de la pureté contre te. Zala naître.
yoka yoka jugé ce qui a condamné ça condamné pété ya ya s'améliorer coach ya malama zala bongo coach ya malama zo kwa juge na tribunal juge na tribunal a condamné à mon tout na jugement par défaut non juge ce qui a condamné au c'est que ça fautif c'est la même chose na coach coach ya zawana pour na ko prêter mato ya yoka coach ya zawana pour na ko sunga coach ya zawana pour na ko bakisa un plus na vie ya bato o ba yebite. Alors nazala kana te pour nazala contre ba, ba mama nazala pour ba papa tona lobelela ka ba mama ba papa na tia bango mopandi non tozana na debi ya page na biso ya kiso ki 3 mois yango direzana no mulai toko solo la makambo ebeleza yo kaka sabone partager boya makambo kitoko kozala toko simba na maboko na maboko to kende ti na suka jusqu'à la gare. En tout cas, ba mama nanga bo kondana nga te bandeko nanga ya basi. Coach fez nazana pona ba papa pona bino pona ba jeune fille na biso ba jeune garçon na biso. O baza ko bimela sika, il fait quoi prendre bango makambo malamu, o lobi na bango ezala meilleur. Peut-être ngai na totambola ki na berer. Mais lelo yo grâce à coach fez na tamsu makambo so comme nga ko bonga pona. Peto sunga bana o baza ko ya sima na biso. Ba se conduire pe na berer te. Et c'est ça mon objectif. Na makasi na nga mon côté na makasi na nzambe pe na soutien na bino pona koma liboso toko kisa nyoso wana baposa na biso vraiment bande ko na nga basi bomo na kango mabete so na robela to ba mama mama na vie luka ba, ba pesa ka o conseil tout temps pour améliorer makambu na ma ya mabe na vie na bo kan sa te so na s'intéresser à tourner ba mama parce que moi même je suis une femme je suis une maman na lingi toujours ba mama bazala en honneur. Te ki mama vanda ka mwasi ya mawa, mwasi ya kolela lela, non. Susi nangeza biso tu, toza la negalite. Eh, te ki ba msusu, ba mi mwona ka bangonde o some ya ba misusu, non. Mwasi tango azo se sentir bien na nzoto na ye, mwninga mwasi ya kwa ya kusaka na ete. Paske je l'assurance. Ozo comprendre, souci à coach face na wana ba mama nanga. Alors lelo to ye pou na propriété ya ba papa, la propriété d'un homme. Mi bali nazui papa moko na privé ya bisinga lobi coach fezna lobe la pe biso mi bali nga bi papa na répondre na bi papa ba mama déjà basi batagaki nga bande ko moninga na bino mobali aye ko loba kala pe na page nanga kaka ya TikTok papa moko mobala publia ka loba ka na page nanga biso mi bali to a salité vraiment merci ba papa bozaka na courage. Yako yako funda baninga paske boyo kaka. Neti papa lobi baninga nena musala. Ah, non. Coach, noka suni na bakolegi na biso ya mindele misusu. Tika tabu bango basi ba misana bango na salite ba bipoti na misu. Bango balala kana ba mbuwa plasi mungu na banyawu na bango. Mais nous les Africains. Tiko biso ba Africains to misana bilo kwa nati. Toko miko adoptaka basi ba comportement mususu. Yango lelo tozo yako sula. Ba papa. Papa na ngai ko kanisa te bo peto ezaka ka ya mwasi non mobali esengeli fo za bo peto lelo mibali na biso ebele ba koma soki oza propre makasi ba bengi oyo za moto asima te mama papa na ngai fe komi linga il fe komi sala chic il faut qu'on sala ke oza la un bel homme mais mibali belo komo oza toucher salaire bo koma pe bo minjo to ba misala mibale. Mais ata parfait à pamba na placard na ozala na ngote. Ozolumba solo makaso kwa ta ba mobali. Siko ba papa nanga. Ezala kanini. Baninga na bino mbali ba komo reklame. Na ba misala bozo misala ba ngoba solo mutoki, ba solo munoko, solo nzoto makasi. Manzaka salite. Papa soki mama zo salate, tu prends ta pro. Yo moko o sa prendre en charge. Parce que moi, si tu as un souci, tu as ibele. Elle n'a plus ce temps pour s'en occuper, souci n'a au papa. Alors, prenez-vous en charge. Si comme il est bon, comme ça, il va finir. Néanmoins, si tu as un souci, tu ne peux plus rien faire. Tu as un souci, tu as un souci, tu as un sens, tu papa. Et bon, ce qui est na vie, tu as un souci, tu as un souci, tu as un souci. Pour que tu aies un souci, tu as un souci, tu as un souci, tu as un muto banda bo salité na depuis bon mon ati akoli alors le lo coach fez nazo ko sura na ba papa na nga mo balo mi bengi m obenga pesa un grand homme lettre h
omi pesa ka respect oza la jeune garçon parce que balobaka makambo nyose banako bas âge soki déjà éducation bandi na bas âge te yeba ke na kibokolo sabe lote njete se tengami ata boloki si support et tele misango forme nango déjà ses joie qui misisi ce kindeki mo kenemo et kenemo mo côté moko. En tout cas, ma papa n'a pas de bossa qui est au côté. Ma maman est belle, nande kuna mino mobile, wana lobby. En tout cas, coach fez na mi bale belle, toi sa été nga na mouna na msa na miso. Et ça kate poto sa ka misa la makasi ne moutu fia mba soa nto to makasi bono. Au contraire, au te a ka a ou loba kama ba ousko ma peka na ba citron. Papa n'a pas de tango na senga ka ba maman ba tia ba citron na ndako. Soki o bali na nou te, oza célibataire, banda o kende la nga na ba supermarché, sombe la nga citron vert, na bi citron vert, na lobi bien citron vert. Pourquoi citron vert na recommande bino? Parce que citron vert c'est très très efficace. Sombe la nga citron vert, sombe la nga bicarbonate du soud, e zala wana, mo balo a degaja ka solo ma peka, mo balo a lumba ka solo a mounoko, papa oza na besoin ya citron, bicarbonate du soud, e zala nanza kuna ote. Alors tu as besoin de l'antitranspirant, ozala na parfum. Papa il fait comme il sent la bien, o sala quand tu travailles. Ozala chôme, ozala chômage, papa o touche quand même bon. Tu dois te faire tu dois te faire beau, ozala chic. Si ko yona salité wana ozana pili, o tozana problème serré. Parce que zana batu moko o komona mobala zo lumba solo nzoto makasi. Mobali minu jona swana na bossa da lo lemo pembo kasoko ya taba siko likambunini siko bino wana ka mibali bo imposa kabaso omona tamso boza na bofichiri ozo kene kwa mbrase mwana batu na munu kusolo bongo ozo kene kwa mbrase mwana batu lo lemo apembe po pese ba bateri likambunini soki mwase aboyo komo lo ya peti oka muna konanga solo azo yo kango solo me nengo sipota kae akobo ya koye biso ango verite ya ngonde lope nga na kokondane ba mama boenda ka mibali te Aza la chérie, non so kia kate la kolare, tant que zo ke na mauvaise haleine, to so amapika, lobe la e vérité. Parce que soko lobe le vérité, nan awa osungaye. Soko lobe le vérité, te nan awa osungaye. Ah oui! Oh! Papa, ozo sala. O sala ko touchara salaire à 1800, 2000. Parfait à 80 euros. Parfait à 70 euros. Ba Jean-Paul Gaultier, za koutou na ba 60, ba 70. Soko lingo ba nan ba chik, ne ba 90, ba 100 kokende. O luki ata milangi mi balaya parfait na waya 80, 80, 160. O tiye wana omenaje na ba deodorant, na ba anti-transpiré sana. Ti te fe beau. O ko zalobi mi na milia bato. Ki ata na feti papa ta so la parfait nan zoto note likambounini. Likambounini. Meme mwana nan zambe. Ba sokola e makolo, ba pakola e malasi. Malasi ane zala kanini. Lo toko oto e zala ki parfait. Se zala ki parfait. Hein? Bandeko. Ba papa na ngai le lo coach fez na lobby azana bino tiko taki mi bali fe bo changer ko sukola yoyo na sima ezaka te pona basi yoyo ana papa ko ta toilette amunene yoyo na yo sukola kango ndenge nini coach fez na zo tu na yo papa ozana obligation ya ko kata ka citron eteni moko niki mapeka eteni moko po niki la ngai yoyo boyembi saka troba na batu. Si kokuna na yoyo suke telemi boye. Po mwana bato ayo kasolo wana akenda panzo sango. Tala, mibali, eza la biso basi eza la mibali, il faut faire très attention na monde Android alero. Yo na koza la salite na yo bako filme yo, bako kende kotia yoyo na ona rezo sosyo, bako miko salo ba chantage ya kosambwe. Mwa si to mwbali bolu katujou moza la ka propre. Lelo eza lelo po na bino mibali. Papa monoko na yo faut suko laka. Na ba mama hiver, mutu azaka tout temps mabogo felika na ba kwa ya miso. Pona kolongola bipoti. Na ba mama hiver okozanga ba papier mouchoir te. Na mama hiver okozanga papier mouchoir te mobali. Na mama hiver mama kozanga lingette te. Ezalaka toujours na katia saki mutazo tambola nango. On ne sait jamais. Surtout mi balo komona mutazo solola bipoti se bi mekanga mina miso lokola ya mbwa. Ba te bele a poto balingi ko sukola kate. Okomona mutaza ko banga hiver. Ozo banga hiver yo vandi na hiver pendant 10 ans, 15 ans. Ozo kende la musala 5 kilos sukula. Soki moye mimi muto kindenge toka kana nzoto moye biloko nzoto tu e chamuki obiso na swali to baka biloko nzoto chamuki biloko nzoto telemi. Okomona babi poti asike komo mala miso komo kanga moko mambwa. Me soko za na biti da kolekisa kama boko na bakwa ya miso ate ba papa nanga. Okoza lozo swana ba kolege no musala
En plus, Mundele, ata monio mio et tel mio bakolo bela ote. Boye bi moko bakarte ka bato to vanda bango na mboka na bango. Bango ata ba moni mwana mwasi na makila e baby se la mbaba kolo bana bango te. Biso na biso leto sunga naka. Alors coach face na ye wana pona bino pona ko sunga communauté na ye. Na ba moma e ver, papa ko ezita ka te, ko zanga papi mouchoir te. Mobali tu, bo tage ba ninga na bino. Papi mouchoir eza très important. O vandi, o le kisi mwa, na ba coin boy bo moni nga moko na zaka na osolo la parce que pour nani ya ko éviter ba masebe ba bengaka et ça la kito côté parce que quand tu parles ou soit ceux qui mon okosa ko kangama o mona tam sous ces destinaka a pembe tout le temps il fait toujours papier mouchoir et zalaka na malili na moyi osolo le osolo le osolo li ozu papier mouchoir o le kisi o songi classe o vandi o vandi o vandi o vandi o tie maboko a pona ba kuto et zalaka na miswa et ça kito côté. Ce que vous avez l'habitude de vous surtout mibali. Mais moi, je vous conseille, tant que ma papa n'a pas mibali n'a pas vous adoptez le système de soukoura. Et ça va bien. Mibali est belé, vous avez solo, vous avez chaussée. Au moment où mibali avez un silip, vous avez salité. Vous avez un silip, vous avez 4 à 5 jours pour n'aller papa. Ma maman, vous avez réclamé. Coach fils n'a mibali, vous avez salité. Oui, ça, moi, je sais. Il y a beaucoup de hommes, surtout mi balle soko moni mobale mususu ozana ba poale belé na nzoto mobale mususu mona soki azaya nzoto munene papa yeba na kozwa soin ya nzoto na osinote obalobi ma solo okomone la mbeba na kosala ba dessin ya minene hein ba mama na biso ba mama pasteur bosunga kape ba papa papa za papa pasteur tout le temps papa il fait kota ka douche au tiède citon ozo comprendre. Papa cause à la tête, mais azo terre, ma sœur, mais ma papa na monoko. Non. Oh, ils a conseil, y a coach fez na. Oh, kapesa la professionnalisme. Maman zala toujours na veille sur mobile nao. Oza moi si a pasteur veille sur mobile nao. Pasteur azo ki noko terre, maman il fait ma peka papa zala sec. Ata ko toka, ato kote ko bimisa bodeur. Papa zala ka toujours na parce que ma papa na biso ba pasteur nga na yo ki la kabango mawa. Parce que bazala musala makasi basala ka ba maman na biso moza toujours na pona ko veille ba ka la femme sage veille sur son mari moi sur za ya maye la ko veille sur mobali na ye a ko bâtir pe maison na ye bozo comprendre ba maman o ba beni mibali na bino baza ba autorité maman ki no sa ya papa ba choix ba parfum ki toko mais à chaque douche ya papa papa ni ka mapeka na citron maman citron. Mon père, toi, si tu es allé ministre, tu es présidente. Et ça, il y a un kanga kamutoki. Et tiens, quand mon balaz à la sec, tout le monde s'est à la sec dans ma péka. Et l'ongo la kaba mauvaise odeur. Alors, il y a un gana eko ebisabino, ben papa na biso. Bo adopte système ako soukoula kana citron. Mon balo ebi ki osa la kamusala, tam sou sosa na ma préparation à commande. O tiens, tam sou chaussure, non, mon quoi sécurité. Chaussure an ola, t'as dit premier au vendredi. Tant que jusqu'au samedi, papa tango outi na chaussure na musala. Tiela ngango na bankwele ka mpepe. Parce que evanda na kati anda kute solo. Ba chaussette na chaussette moko za mukolo moko. Chaussette ezate mukolo, chaussette moko la tango une semaine. Chaussette moko la tatouage même na musala baninga ba okima yo. Pou makolo za na kati ya mutoke transpiraka. Toute la journée avec chaussure ya loupe ya kilo. Et kangi o makolo o ye ozu chaussure na place o tia tali bande le kamu pepe o tika mou nanda et se tou fe la moulungi anda place e bima mou pepe ba solo ane ezala ki e kangama ke bima non ni ba le bele bo e baka na mino propretete alors coach fez na lobby dès aujourd'hui à l'heure actuelle même bo na ko zouzou ango leson yo so ki bo e koko mama koma papa oza oblige chaque mois filé à citron vers les côtes en abanda pour la bino. Oza la marié célibataire, oza la jeune garçon bandi vie, na yebisio, na recommandé au citron, na bicarbonate dissoud. Bon baza na Congo, na lobite bicarbonate, toi qui n'a qu'au changer pondou vert. Toza la kana deux sortes de bicarbonate. Eza bicarbonate, ane za la ka pembe, ma kaso kwa fufu, ya wonde basa la nanango ba bloko, ya koukoumi sa ba bloko vert. Mais il y a l'autre bicarbonate, ba bengan bicarbonate du soud, yango wana eza pona ko entretenir mounoko, na ko soukoua nasi a ma peka. Oso comprendre, ba papa nanga boza na obligation ya ko sale la yango. Et après, mobali nyoso, oza na obligation pe li sousou, ya ko soukole la kanga de fois. Kaka ndenge miso basi toza la.
soin quotidien équiper moi site équiper mon balité pour biso soto ko matana mbeto ngane na sukola des fois yo la langa kuna na basola moto ki likamba ngo boni hein papa oza obligé ko sukola tongo pokwa o sukola ki na 6h to sukola ki te o brossa ki papa na pokwa vo matana mbeto pe mena moi sino oza na moi oza na moi site papa il faut sukola adopter système na mon roman na kenzo tourner za propre mi ba le belé baza ba teinture na bango za kito côté pourquoi mon toazo lala na kati na salité au passé 8h 9h du temps debout ya musala ya mutoki mais ozongi na ndako no fatigue tango lamba ki vuvole ya ki fatigue za la kite mais koko maka pona kokota na douche suko la fatigue ye makasi au mona te ke za manque à volonté. Alors moi en tant que coach na bino na recommander ba papa nyoso oza la marié, oza la célibataire, papa, oza na droit ko sukola deux fois na journée. Oui. Pourquoi on a kolukana no tiana mon zoto neza en énergie kitoko? Parce que t'as bossé toute la journée. Moye beta kio, ton mali le beta kio, fatigue musalo salaki. Alors fatigue zwa elongwa kana nzoto mutu, kaka na mai tango bayi sa amino, l'eau c'est la vie. Mai eza vie, mai eke na kozongi sa mutu makasi na nzoto. Alors yo kolba ki naza fatigue naza kolima, me kota ka na douche sopa mai, omona force zongi. Énergie. Alors papa oza na obligation ko sukola deux fois. Papa oza na obligation ko brosser deux fois. O brosser la kinga na tongo avo kende musala, me na poko atango yo liye, avo la la rense munoko. Munoko ane kula na sola ponu te ama desu te uta ke olia. Mi bali fe bo adopte sistema ko brosser deux fois. Papa sukole la kanga mato ina yo, tish koto eza partout, eza ape biso ba mama. Mi bali musu ba zana sistema ko liya, mwasi mato ya oko tso lule mwa na mato yi. Mato yi bololo, siko mo mato yi bololo ana poto sa nangoni. Mais ce qui m'a tout eu, on a entretenu na kango après deux jours, au côté ici, je coto sokoli bien après une semaine, au salut sous ma soin, ma chérie, au cause d'un problème à bololo, ma tout était mobile à zo lingua, alio ma tout ina sentiment, mais à zo qui ne recoute à bololo quoi, Congo bololo na kati à ma tout. Moi c'est une gale qui s'amoua lolé mon ma tout, papa kuna ici comment va m'biker kanga mi minene minene, papa à chaque douche na yo, luka kati je coto les qui s'akana ma tout. Ba papa bokate la kanga ba poalo etele makabino na zolo oyo. Ba poala neza la ka très dégueulasse. Surtout na ba mama hiver ngana mona kabi balé pele ba tu mwindu. Azo solo mona rime etele mie bo. Tam sa sala ki ase mouchaki. Bino mogo bo ebina mama mali nde mali le beta kabiso mona mouta obi ma rime sans le savoir. Oko mona mtuza Nenge to sa tam so zana mousa o zana miwa o tala. Ti nenga lo dibi se mino ba kolombo kata mouni yo loko etele mino a zolo a kolo. Bilote mon cher. Fè d'abord comme ça. Mais nous. Les Africains sont comme moi, ils ne connaissent pas. Moi, la mère, je suis un papier, je suis un papier, je suis un papier. Mais mon Dieu, la salle est à côté. À côté, je suis un papier, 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 je suis un il fait peu que longo la kaba poala yana zolo ba mama. Quand tu te fais piler au zongi, longo la kaba poala zolo wana, à chaque nettoyage ya makambuna, on soki ozo sa ba soin na yo, longo la kaba poala neza la kito kote. Ba papa na ngai, ma peka na yo, il fait que sukwa na citron. Munoko na yo, il faut brosser yango deux fois. Nzoto na yo, il faut sukola deux fois na journée. Ki pleut, ki neige. Tous à la hiver, tous à la printemps, tous à la été, tous à la nuit, aux quatre saisons, au kosukole langa deux fois, papa. Pareil aussi avec nous les femmes, deux fois kosukola. Après, ma papa nanga, yo peso zé abiso na sima, yo za kapona basite, et loko e kabola biso na bino bino moza kana bouboulou, biso toza kana Jessica. Mais yo na sima, mon bali akenda ka toilette, ngape na kenda toilette. Alors, entretien à sima, et ki pakate o ka basinde fiba ni kapuna na citron, non. C'est que vous avez besoin de papa. Papa a une obligation, chaque douche na yo citron, au kota kanango, au kati, et ça pour ma peka awa, et tel moko, et tel yana moussou sur le kise yana na sima. Papa, après une semaine, le kise langa big jidet kuna so itondeze, longole langa ba poale na ndila wana e yoyo. Ba poale aneze lo kwa ma be, solo, koninga kakutu te. Ba poa la ne tele makakuna nenge tele makaboy. Bozo kompran. Ba papa na biso, mo ba la lata ka silipe moko, tam sou sou 2 jours. Si sa va,
des jours ça paye aller mais pour nanga mobile nanga silip et moko mukolo moko hein silip na pas tu la ta 10 15 silip et ça mon sala il y a moins ma couleur des choses comme ça mais bah silip non sorti il y a pembe za la part mais papa mobile la cola ta silip et moko 3 jours té ça ne se fait pas. Ok, au coup, t'as pas mis la poussière, la nye, la bibalo, la sacre, la bisale, la copa, la papier, et ça qui t'aute. Oh, on a la signe à Ebisabino à chaque toilette, n'a moins sinon mon bal, biso tout pour soi, copie, pour n'a pas soco la cima. Papier, toilette, et ça qui agisse au long, na toilette, pour quand t'as la douche, papa, il faut avoir l'habitude d'adopter l'habitude de robe musulman, y'a qu'on se rinsa kanamai. Et ça n'a qu'à bien. Ba papa botika kozala salité. Ba ninga la bino mbali balobi solo anzoto. Solo monoko parce que monoko suko makitote. Siko ka monoko na yango ko impose ka bana bato. Mwa, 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 muto aboyo siliki. Parce que nazo ka solo. Mais siko biso basi tellement que tolingaka mbongo, tolingaka. Moi ça muto intérêt ata zo ka place ya solo. Moi ça va avant na kana o kaka. Ozo kufa na kati ya salité melobela e. Ba maman fait mon sunga kami bali. Ton mari sans mauvaise haleine. Pourquoi zo bon bango? L'obelaye. L'obelaye chérie. Non, non, non. Ta bouche là, ça sent pas bon. Il faut que l'obelaye, même si te donne des millions, il va t'amener nulle part. Au sungi là, nous écoutons. Hein? C'est comme si au sungi. Hein? Vraiment, bande konangaye. Tout le kaka. Kosa la kana vérité. Kolingate ovandi ozo niko sunga mobali naote. Siko tango bino bande ko bomona ka mbaina bino ba olumba so mapeka so la nzoto so la munoko. Ozo ede ete. Bolinga siko balani ba ede bango. To bozaka bino ba to intérêt. Ba mushina boza ko china bango. Parce que moi si je vois mon mari, tu te sens pas bon. Na ko réclamer ma kasi bana mama nanga, na ko réclamer. Alors il faut aider nos maris. Aza fiancé na o copain na o. Oyo qui est mauvaise haleine, il faut lui dire. Chérie, ta bouche ne sent pas bon. Eh non, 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 ça ne va pas. Il faut bien brosser ta bouche. Montre-moi comment tu brosses ta bouche. Allah qui sait, pour m'y battre, les belles, on a basé quand on va presser. Tchik, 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 alors, prends soin de ta bouche. Il faut bien entretenir ta bouche. Pour éviter ma bactérie, on est à la camabé. Hein? Ce qui mon okwa mobile les a mal soigné mon okwa moi c'est a mal soigné boza ko se transmettre ba bactéries sur ma bactérie boso comprendre ce qui manzaka mobile les a entretenir bien té naib sabino misapa mobile les a na rôle ma kasi na nzoto moi si même ya yo moko moi si ce qui manzaka les a propreté tant ozo pénétrer na se pour na ko sukula Jessica na yo moko ozo mi luke la ben fetu ya moi ma kasi boso comprendre alors ba papa nanga coupongle ça coûte rien. So comme on y mange ça au salaté papa. Mise joie au moins en charge. Eh. Après une semaine, tac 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 tac. Au katé katé linga manzaka non. Et après une semaine et kata manzaka papa. Kata yo moko. Kata. Au koti na douche à chaque douche na yo. En tout cas papa, nikila nga mapeka. Zwa terre ko nikila nga mapeka. Soko la papa tiye langa anti transpirant ou tiye langa déodorant. Oko zala mobali yo, ato zala tatami na mama, oko tokate na mapeka. Mi bale bele bo yiba makambute, mi bale bele bo asalite. Menga na ye wana pona kosunga, bino na ko repete disous message yo. Ti ba papa ba ko change. Mouta zo la ta chemise ko lese koma salite, me ozo repete kara chemise yana nanzoto. Ozo mona teke skol na mwe komi salite. Bomi yo ke la kana no solo. Hein? E lamba moko, mukolo moko. A moins que oza mouto toka kate chemise ko zonga tam sou des fois. Mais so oza mouto sala ka musala makasi. Neti ba musala mousse zana ba uniforme. Mais outi bongo ye na uniforme a musala. Papa ife kota na maiba sukula ngo. Sukula yango. Oko mouna mouto mousse sa sala ka musala sécurité. Chemise yao ese komi salite. Mais aso ke no tele mo ebi ke oza mouta sécurité. Eh, batou nyon so basa public ba ole ka bazo mouna. Mais tu dois être propre. Mais quand la chemise est sali, kata so o kangi na cravate mou me salite mouna na. Mais mi ba le bele boye ba mote. Papa, po batou ba linga yo, po oza la attire pa moi si, mou ba la misalaka. Mou ba la bia misalaka, ka ou kwa biso ba sito misalaka. Po to attire bino pe mi ba le ver biso. Pare aussi, o komona moi si mou zouzou,
oko drague aux anons n'a rien en 10 millions pour nani kaka monika aspect propriété na et alandi ne ka propriété na bo peto na o et bengi moi ça na pembe na mais oko za ozana ba lar na o mais oza mbindo mona moi simuso abeti o kara po atali na aspect lobi ngane na za boina ki na za na mobala bo mais nzoka o ebine ko s'entretenir te ozana bilamba ki toko me webine na ko zwango te o classer na nzoto ozo comprendre. Mobali ozo ke nokola ta kaleson moko 5 jours 4 jours pour anine. Est-ce que maina robiné avant ça la refouta ka mbongo tondenge ni? Hein? Ba chaussure. Ola ti chaussure, ola ti ba basket ta mso enchaîné, ta mso 3 ou 4 basket. Papa moi ebimi maka se tira nga mona balcon. Mobali kola ta basket était c'est comme salité, mobali mso mona sapato c'est comme solo. Mais à côté si on a la chaussette ça ko tambo mona kati ya bato. O komi pe mena bato solo ko pola. Ba ba zo mi tout na nzoka yo. Mais Valère ne zo kita papa nanga. Eh Valère ne zo kita parce que tu ne fais pas ta Valère. Mobali aspect propriété na yo za ko dégager Valère na. Ba mama ba leli mi bali solo monoko solo mapeka solo ba chaussure. Quand tu fais la lobele là en moyen tête au lembi mon bala ola ta kaleso 5 jours 4 jours kaleso mon papa li kambini hein biso nyoso na bino toilette ezate mon bala ko kenda osala ka ba toilette andira ndiro pa musaka na ba papier soke kuta ke ona ndira ya brisque dès que ozo komanda ko pa no leka na touche sokolela nga sima na ona mai sokolela nga sima na ona mai papa ozo comprendre. Ozala na mwasi, ozala na mwasi te adopte système na kosukula deux fois mobali. Maye nourisaka poswa mutu. Ta circulé toute la journée. Omelaka cigarette. Na munoko na sola milinga bongo zoninga mwana bato avanda mbrasi ona ngoli kambuni. En plus bato ba melaka cigarette. Soki aza propriété na munoko ndenge sola bimaka ezala ya basi za mibali. Alors tu dois prendre soin quoi entretenir mon okonao ce que fimaka en tout cas volala bosilinga moi na batu na basula milinga na ke na wapi hein papa avant la te lamba il faut taler lamba kola lamba ateza t-shirt lumba mapekango bino ko kan sa soki olati t-shirt wana oh na tokai ka muke oji parfait tcha boye barate ke parfait bakisa isu sola mapeka boye barate. Je vais parler avec le gens. Nako panza ma peka, il y aura rien. Mais t'es qui osons qui ne pouvait quoi merder quoi étouffer partout. Hein? Au combien quoi indisposé partout na solo anzo tonayo. Et ça na sens te ma papa nanga. Boye ba ko s'entretenir. Mobali aza na propriété anzo tonayo. Propriété na biso na bino eza ndenge moko. Soin quotidien ya moto équipé mobali te équipé moi cité. Boso comprendre ma papa nanga. Oti musala ba chaussure na yo ti ya mona moyi yoyo na ona sima sokolela nga ona citron position a coupi longolela nga pe salité wana na biso na bino mibali pe ka ndenge moko bimisela nga ba salité ne vanda ona colonne popoko mona lokwa mtoza ko pousa toilette mais toilette ya munene te pousa mai beta kuna na sima pou eza na kishasa na Congo bo bazana ba douche. Fais ça. Sokoza na douche to koti na toilette de zoa gobele. Ozu gobele boy. Gobele amunele boy. O toke linga mai papa na position ko vanda kupi. Oza ko tindika. Tia misapi kuna na sima boy. Ozo ningisa kokoti sa misapite papa. Na lobika na munoko na wana oza ko bouje boy. Oza ko sopa mai. Salite wane bima zoa tan. Papa, soin quotidienne ya yona yanga. To zoe la kango peta na sima. Ozo comprendre papa. Yo mobalo ko sa ya de kantine ya mai te, me yo zaka ndambo wa kantine za ya mnyanzoto ndambo wa mai eza po na kusikolo yoyo. Ba papa na nga bolu kanonu bo adopte sistema ya bo peto za la kitoko. O liye june mo bimba, o meli, o tamboli, o fime, me ozo la la sanke o brose papa na nga. Ozo mwona te ya kitoko te ozo indispose mwninga ozana e. Eh? Puko mo linga kole isi abana basi salite. Uko ebisa mwasi ya yemba kuna na sima solo anye. Solo kaka. Kitote. Eh? Yo mwoko nanu mitala nanu. Na zalaka propre to na zalaka propre te. Pwe zana mibali msusu ba yemba kateke ya zalaka bopeto. Mobali lole mwese koma kilo po abrose talandenge soya milaezo mwoko eskargo.
Si quand le lait, moi, ne sais comment kilo na ba couche à salité, ne moi, na ba toi, embrasse à kango. Mais non, ça va pas ou quoi? Hein? T'as besoin d'un bobo marandé, ba na ba tout. Alors, papa, n'a pas beau adopter ce système. Ça va vous aider. Au moment la pesa changement ko tananda ko no tamso za la ki bo beta tatamina mama tia ki longi mpandi a ko mo wele la munoko na parce que ezane loko e ki sentiment munoko ezate parce que munoko nda bana ko benda sentiment boko za la ka bozana dia bozo sambrasi na mobali nao programme ko changer a chéri entre on va y aller bo kei pe bo ke bo beti tatami pourquoi munoko a bengi sentiment si ko munoko na bino e benga ka sentiment te boko na makambo ko ba robot. Ba papa nanga conseil est très important pour nabino. Na kozonga sou na conseil avant fin du mois. La lobby pesa ba papa, il fait mo changer. Un vrai homme, toi, tu dois être propre, tu dois prendre soin de toi, de A à Z, de tête aux orteils. Kataka souki. Ba souki na salon c'est combien 7 euros 10 euros papa. Pourquoi regarder ce que comme la moto quoi salité? On a mangé na se rase ka boto boite. Rase ça bien alors. Zoa soin na ngo. Tonyo za rendre propre. To bimi boza présentable. Ato bali na noté, za mo bali moko za propre. Via na za ka classe oui. Ato za na biloko a grifté. Ko kan za te ke pour mutaza la soin classe, il va za na biloko a grifté. Non. Fais-toi un grand homme ou ka beza un bel homme vraiment. Muto talo bo peza envieux à ce pays na. On se comprend. Vraiment mon kien na na ona poko na lelo pona ba papa yango wana meba mama na eko kondane bino na suka emission muke bo sunga ka mibali na biso bande ko nanga ya basi to sunga mibali ozo bima na muto za na mobali no na ndako ozo sentir na ba solo moko boy ko lingate ba kolega musala ba ko mokima kai ako moko a chauve souris soki aye pe mena ba tunyetunyo so ba kimie ndeke ya mabe nyamana mabe na soki puku wana ya mabe wana. Parce que ce qui a poussé ni karma nyamana leki boye ba ka solo ne ce qui a leki ba baba a uta ki ko leka pardon mobali na ona musala ba collègue ba kuma ko kimai mobali na ona musala ko ma sija mon kiri. Mais toi sa femme tu sais les problèmes qui sont en train d'emmerder ton mari là mais tu lui dis rien c'est qu'on zobe nga mape oza mwasi nae ende kunanga bo sunga bibali na biso mobala za na sola munoko lobela e ata papa bana lobela chéri ta bouche la sa pi sa sang alors na zonyana ke na sombelo ba kisi bo bebana ko zo entretien munono nga na ko kamote ozo transpirer sola nzoto ya makasi sombela e ba biloko ba deodorant ba parfait ti la e wana mona soki ko sale la te ba chaussure mobali na yo soki ay na musala bon soki o sa te ba papa ti akuna na balcon e kampepe ko ti na nda ko te solo sunga mobali na yo mama. Soko lingi ko ebise vérité ko lingate na musala na ko ebise kuna ba kuma ndeko se monke na ba se monka deja na yo ebate akoma mo isolé na musala ko ya akoma ko traîner na kacha voiture yake nda kuta na ba collègue ne ba beta ta mo masolo 20 minutes avant musala ebanda ya akoma ko se réfugier na voiture pourquoi azaka soka ye côté baninga baza baninga zo apanzani akomi peza o peza pourquoi na solo mabe nyoso na pourquoi biso basi vraiment bande ko nanga muke ona linga kina loba na kozonga so va fin du mois na matea ou pona la musa toujours ba mama na biso ba papa na biso toza la motiver pona kozwa bopeto ba nzoto na biso vraiment merci beaucoup j'espère que le message est bien passé boko sale la yango ka ndenge na loba ka toujours abonnez-vous massivement a panjo ko ici c'est chez nous a ande pa na biso partagez likez commentez et ça la toujours bien merci beaucoup au revoir et à la prochaine bye.